Aïe, bandeko. Papa Akimi. Papa Akimi. Nazoloba, Papa Akimi te. Tamuso bozo comprendre. Papa Akimi. Akimi. Ndenge to kimaka mbangu. Karine Mokonzi la baronne alobi. Papa Evi Akimi. Akei. Akimi. Bandeko. Alobi yango banda e bandeli. Émission. Tia stina suka alobi même likam. Alors bandeko. Pananga makambu tubo lobi na oto lobi yango te. Mais o la baronne alobi yango. Papa Akimi, oui. Wanande eza geste. Je vous explique. Oso ba expliquer binote. Moi bo comprendre ezate. Po kalatawa na sale émission. Ya couple ya Karine Mokonzi na Papa Evi. Sikoyo na ekondima maloba ya la baronne Papa Akimi. Oui, nandimiam. Papa Akimi. Ouais. Tout la mouisse ya zaza. Bote ba papa ba maman bandeko. Bote barando na barandonete. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bébé. Bote ba Sainte Anouarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Papa Evi Akimi. Bazozo stop. Bo sepela nanu te. Pona nina expliquer. Tango na ko expliquer si mabo sepela to bolela. Wana na lobi na bazozo. Ba chinois na lobi lokote pona bino. Ba téléspectateur na lobi lokote pona bino. Tsamu kani. Tsamu kani. Zozo Loaza inani. Loaza inani. Alors, bandeko. Papa Evi Akimi. Tout la mouisse yazaza. Mais la kisite ke Papa Evi abomi libala. Wana ya des choses. Papa Evi aza mutu moko déjà. Discussion na la baronne a kokate. A kokate. Ata na temps otomoni abandako ya. Moko abetaka penza tour sokai na Bruxelles po alingi. Moko abetaka tour po la baronne aboteli mu comprena. Siko tango abotelaka mu comprena. Papa Evi en tout cas esenga kaka kokima kobeta tour. Siko Papa Evi soka zoya te ezate po Akimi. Soka zoya te sina explika kibino tina azoya te. Po Karine Mokonzi azana ndaku na ete wana eandaka batu. Alors tango ayaka afuti batike ayaka po ba vivre taba moment moko différent en famille en privé. Mais siko na ndaku
ya bato. Afutaka batika ye, akotika na famille bongo, R2, non. Asalaki yango na ebandeli, makoko landisa te. Me yango te eboti mu comprena po akima. Po akimia, akimi nde makelele. Oui. Donc, si ba discuter na la baronne, oui, yango, c'est possible akimi na téléphone, akimi na mukula ninga koya. Allez, et pèse sur la baronne, kanda, abaksedi mou comprena. Alors, akimi susu. Bon, na robenga ngope mou comprena te. Po turoyo, la baronne a raison. Atabino ba chinois, bo bengaki bolobi. Papa evi. Akoketa la mwana nenga lingi. Mwana ye ya mobali. Babota na Christelle. Azofuta pension alimentaire. Pension alimentaire. Fakende talakai nenga lingi. Boko mabino nyos. Ba colonel Mimi. Menga papa robot. Na yebi. Comportement wana. Et botaka mu comprena. Oui. Ata la baronne a lobi na été. To la baronne a lobi. Pa na ye sale logote. A lobi kaka. Ndenge bino kaka. Bozolo baka pona koloba. Me comportement wana. Et botaka problème. Pa ya la baronne kaka na éviter. Et koko bota pa ya Christelle. Na kopeza na ye, to makangu, pona ndimite, ndenga azawana, azangi mutu. Po soka azawana, ndenga azawana, azapi mabete. Alors, soka azangi mutu, azangi copain, azangi makangu, donc, azali mwasa ndambu, ya papa Evi, désolé na lobango. Bandeko, bozolo baka pona koloba. Bon, to vanda calme. To tala biso nyos. Nani ayebi couple nini bakabwana, papa akende talaka mwana ya muke, mbale bele bongo, avandi pe na ndako wana 2 heures du temps. Nanda yebi. Soke zali. Bakene ndengeni. Esukaki ndengeni. Ezate. Bino basi. Tango bopimelaka basi mibali bana. Atazo futa pension alimentaire. Tango bopimelaka bango. Ponani. Po iba makamuno te no. Surtout. Po chamu tozo bimanae mal à l'aise te. A tozo bimana 10. Po chabango mal à l'aise te. Te. Sokozo bimana 10. Orondima ya. Po mukologoza na moko. Tango moko abengi olobi te. Nazo pesa nanu mwana na papa na ye. Aliawa. Toko solo la eri moko. To kabwana machaka zua. Nsoka mobali musu mutazawana. Me soko za na kope na yo moko. To makangu. To nani. Boniko. Mwana tango za muke. Papa oye ozuye. Ponani. Po mesana yo. Problème ezate. Alors, papa Evi. Ndenga kene zwake boye. Ako continue ne boye. Po mesana e sentime kene te. Tina 18 ans. Bongo. Boniko. Bomone lango wapi.
bolo bananga couple bomone kende bongo. Tout d'abord, moi natango aza muke, tango kei akoyambo papa a sauté. Ce peu mikolo wana maman na lobi, papa il est sorcier. Ce papa yalinga ke yamba au bon a freiné. Ce maman Nathalie a eu sorcier. Si manango pa bosani ko yamba papa. Mukolope ba okuta na magasin a signalé maman, maman, regardez papa sorcier. Viens, on cache. Ba bombami. Moi natango aza muke adaptaka na ba sentiment nyonso. Oui. Donc ndenge mwana za bongo. Soki tango azolinga evi papa na ye azolinge na ninga solo. Alors mama ne soka atiki na tina. Atiki te po aya komona ka mwana na ye. Non. Bobosen makamba loba na audio. Bazolo ba makamba mwana yazokotsa makamba Karine. D'après bino, bokanisi wana ya dépassé, boniko, bozo makamba ondenge. Likambu tango zana nu muke fogo lobela. Ah oui, ezate o makamba libala Karine mokonzi to kotate. To ape na posa kotate. Mais au Dieu bimaki. Eza antécédent. Comportement wana eza te ki alaki par hasard. Ton andoto. Et alaki réel, hein? Alors, papa evi akoko kene zwaka mwana na ye. Donc, amesana. Mwana ayeba mokola kene zwaye. To mama ya tikeli ya kei, to ya zui mwana. Relation contact na mama, relation ezate. Donc relation ako solola. Pamba. Bako solola, contact, oui. Mais ba relation, ba vandi ba désert du temps. Et anormal te. Na petit siete a mokoloa, ako sala oyalingi. Tango nazoloba ezate, nazoloba na logique des choses. Na logique des choses, ex. Okutene ozana ndaku na ye. Oketala mwana, simozu mwana oke na ye. Simozongi na ye, boza so désert du temps. Na ex. Boniko? Esprit ninoana. Tout royo, la baronne abotimu comprenate. Asiliki na oyo. Eza logique, hein? Kanisa 2 ans. Nandambu. Bakuta naka tous les week-ends na eka. Seko bakuta na te ok. Pona makambo yali. Mwasi na mbali bayokani. Seko mobali. Oui, awoke nezwa mwana. Batamboli atikie. Meko kende kotala mwana na ndako. Na mama na ye. Na ndimite wanu poussa voiture na mwana. Atakuta zo poussa voiture na mwana. Atakuta zo tindike na vélo. Na Christelle bako solola makamba Karine. Bako kota na papa robot. Bako kota na ba chinois. Po kalate awa. To popula bango. Bobo sanate. Christelle na Solange. Alors, Christelle a bombé la biso li kofi na sima. Ya revanche. Papa Evi aza mobalia. Abimana Christelle. Asangisa zoto na ye.
batambula na Suisse, bapesana ba bisou. Mwana pe baboti, akomi na 18 ans te, aka amuke. Kaka tango azana la baronne, basuana pona la baronne kaka. Bapimeli mwana. Boniko, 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 oh! Oh, likambo nini oyo? Banani bayuma. Oh! Donc, papa eka papa evi, lokola bari Karine, alors yé, akotosa mibeko de. C'est bien, akotosa. Mazo zalana mwasi oyo, basangisa nzoto. Mwasi oyo, ambanipilaka ye na mwana. Pe mwasi yango, so bavani na ndako, ya bando sakana na mwana te. Atazo sakana na mwana memie na kingo, akangi matoi, tango otambulaka na ndako na 2 heures de temps. 1h30 minutes, akoyoka maloba ya Christelle. Alors Christelle, abomba likofi na sima. Ouais, Christelle est bon. Ba ex ami bali ne mususu. Ba yebi nengaza. Atika likambo te. Ba bomba kango. Akende nango na nenga classique. Donc la baronne tango asidiki na tina. Pa na droit. Papa evi akimi makelele. Libale kufite, eloko moko bebite. Akimi nde moto, o la barona che. Moto alaka na Kinshasa te. Na couple la baronne, kuna pe, moto eali. Karine ni moto, moto, moto. Christelle Malili, Malili, Malili. Ndenge babana kuyemba Kinshasa moto na poto Malili. Karine moto, Christelle Malili, manipulatrice. Papa azali, libale ali. Bon, na koti makambo na bango te. Na lobi kaka eza makambo esalamaka te. Kotala mwana ndenge papa ikazoka etala esalamaka. Me bandeko moto abali libala sika. En tout cas, faut modifier ba sentiment na yo. Mwana aza yo. Mwana robosa na papa na ete, akokima papa na ete. Bongisa. Kweza nango pe impossible. Akene zwake, apasaka boye. Ti mwana okoma na 18 ans. Non. Pour Christelle, soka zonga na ete, azui mutu, ya bien. Kasa robeta papa eka coup de sabot. Akoloba mwana pas azui papa na ye. Ah oui. Bino tu bozula nanga. Ba oba bana 5 ans. Soko zui mubala sika. Amesa na mwana. Kasi mobali wana komi papa mwana wana. Bongo te. Abano benga kutu papa. Keba ko benga papa ne tonton. Est-ce que nazo kosa? Soy pa na bino zo lekate. Botala ba voisin na binoko. Awa na poto. Oh. Boni o. Boni. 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 Boniko. Boniko. Bandeko. Papa eka abimisi mbongo.
ya libala. Mariage ya liboso sali na vine yangwana. O ba famille ba sangani ndengwana. Tina Afrique. Ba famille ya minene. A plus moi c'est la baronne. Karine Mokonzi. Elle est belle, gentille, puissante, pouvoir. Maman Henrietta. Descendant ya Tchombe. Fille bien-aimée ya Général Mokonzi. Fille adorable ya Maman Charlotte. Karine Mokonzi na Christelle, il n'y a pas match. Match est zaté. Match est zaté. Ata match amical. Ata match ennemi. Match inimigo. Rien. Nada. Et le zaté. Alors bandeko. Na koti makamba couple na bangote. Ngala lobika. Oba kusala basali baba mikolo. Etalina. Etalinga. Etalinga te. Etali bango mo. Ah oui. Ce qui etali bango. Oh. Etali bango mo. Ngaite. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc on va accepter le Lazaki. Il y a boss na biso JP Kiama. Nzamela ngai.